ingeta peuple congolais tokota parce que tonito solo lana peuple nabiso peuple congolais vraiment matondo mingi na bato bakokota o baolanda biso na masolo ya poko lelo matondo tozongisa lokumu na kolonza komba oyo apesaka biso makasi oyo apesaka biso courage na mwa boyebi oyo tozozwa. Merci peuple congolais. Tant tozokota na masolo na biso ya Congo tomeka ko partageaka et puis tomeka ko kolakisaka baninga ndenge nini tokobunda mpona mboka na biso Congo. Parce que le pays va mal. Mboka ezokende malamu mingi te. Mboka na biso eza occupé ndenge boyebi. Yango biso ba congolais toyaka quand même koloba. Toyaka quand même kotalisa peuple congolais. Nini ezoleka na mabele na biso ya Congo. Et nini esengeli na biso po to sala pona Congo. Merci vraiment peuple congolais. Bayebanso babongami pona kolanda biso na poko lelo to poto solola pona poko lelo pona Congo. Naza na plaisir trop ya kopesa bino ba ingeta na bino ya kopesa bino ba merci na bino parce que les regrets mboka za malamu te. Il y a trop de bêtises, il y a trop de problèmes qui se passent na Congo. Soko biso ba congolais toye koloba te mutu moko te oyo akokoloba na place na biso. Yango na biso toyaka koloba moi pe mon nzamba pesi biso bino moko boyebi totala yango na ba Bible ba bitumba ya bamboka ba bitumba ya mabele bato bakufa pona mabele ba peyo esala ba désordre pona mabele ba peyo bakabola pona kowela ka mabele ton kita yango na biso pe etant que ba congolais toyaka tango nyonso ko réclamer ko belela ko bunda bien sûr to suko akana koloba na ba réseaux sociaux te ndenge ba ndeko na biso mususu bazo kanisa to lobaka mais to suko akana réseaux sociaux te to bundaka pe to saka pe misala mususu ya molili o to ko etalango devant tout le monde te to sala ka pe na makambo ebelo to sala ka pe o ya CC o bato mususu ba mona misu ba mona kate o pe to ko ko pesi lango explication na bato nyos tuté yango na peuple congolais ko yana biso mkola lelo poto ko solo na bino zali poto meka ko s'exprimer ba doléance na biso to ba passe na biso to ba tristesse na biso to ba pasi oyo ba paya bazo monisa biso to liyongi complot grand complot oyo eza na maboko ya ba multinational o ba osala biso yango na tant to kota ka photo tiaka ba j'aime poto meka ko éviter que ba kata biso ngo to solo ba makambo ya mabe. Merci mokonzi na ngai Patrick Lukika na moni ko kota na yo pe na tranquillité za na libota na yo pe na famille na yo. Merci peuple congolais lelo to yaki pena pona ko répondre moi bato ebele mais titre na biso pena mukola lelo pona ko répondre Mike Mukebai parce que ye mutazo leka peut-être na marteau to na fimbo po aya ko sakana na molimo ya ba diaspora to aya ko sakana ba milimo ya ba ndeko na biso ba kufi lelo na mabele wana ya Congo. Alors ndeko Mike Mukebai azo mérité ba réponse na ye makambo se bele ya koloba après ça na ba ndeko na biso baza na kata diaspora o bazali ba couteau à double tranchant o basala ka musala musuna molili oyo bazoko se prétendre que tant to zakana bango baza ba résistant ba combattant mais na sima balia ka pe sima ya bato ba bomina biso ya Congo bayaka kolobaka tant ozoyo ka zolo bondira zolo ba pona mabele ya Congo mais azolo ba précisément pona ba occupant ba Rwandais ba Ougandais ba Burundais na multinational yangana to ye na ba homme politique na biso to komeka ko solola to meka ko talisa to meka ko solola makambo eza yo ezoleka na Congo o eza ke zo tia biso toujours zo mema biso toujours en tort to landi biso nyonso na ba réseaux sociaux makambo Mike Mukebai alobi concernant mutu aliboso papa Honoré Ngwanda Nzambo ko Atumba chef ya résistance président ya Pareco donc y est allé à Meli atondi biloko ba Rwandais ba pesiye
ba Rwandais ba PC Kazaka atie na nzoto na ye à l'équipe à la émission pour na critiquer to ko finga to ko dénigrer papa Honoré Ngwanda Nzambo ko atumba moto ya yambo azo mérité to songisa to encadrer to songisa na nzela to pesa ba réponse ya solo et puis azo na nzela soki to kei et pas ya mwana Daniel Safu mwana wana to ngito la kiseke soka zo mela bangi alongola ka bambuma amela ka bangi te mbala moko na bambuma donc ya mwana to yeko répondre Daniel Safu nande ko na mususo Mike Mukebai et puis kotalisa traitisme oyo so leka na kati ya diaspora kotanga même ba kombo bande ko nga bo olimbisa ngai parce que peut-être ko zala mbala ya liboso na nga natanga bandeko soit disant ba se prétendaka ke baza ba résistant ou soit ba se prétendaka ke bazali ba combattant donc le na otanga ba kombo na bango pona la kisa bango ke to mona ka bango to yoka ka bango to landa ka bango mais to saka na tina ko répondre bango te pe to banga bango te parce que biso nyonso za awa ndenge bana kini balobaka biso nyonso bana 1900 mutabang sa muninga te mais par respect ya banzoto na biso moko ba dignité na biso moko ya des fois to boyaka ko répondre batu muso baza na diaspora ba se prétendaka ke baza ba résistant mais to yebi bisana bango nde basalaka misusu to kotanga ba kombo na bango misusu pe to kotanga ba kombo na bango te parce que air na ne kokité ya kotanga ba kombo ya batu wana to yebi ba o ba pasaka ba coup de fil na Kisasa to yebi ba o ba liaka na bata Kisasa to yebi ba o ba zaka na ba combine na bata Kisasa to yebi ba o ba zaka so to sa likambu awa ese ba na Kisasa so to no sa likambu na Kisasa Kisasa se ba ke biso to sa likambu na Kisasa et par contre ba to lokola ba Mike Mukebai na ba Daniel Safu tang bayaka bango bayaka na esprit netika ke biso to sa ke ro côté ba koboy fatigué bazo senga biso to ya kuna yango lelo na koya pona lobela Mike Mukebai ke soka meli supu atondi supu to supu eleki elengi ameka ko contrôler le munae parce que makambo ya zolo ba muswa ebi yango te to lobaka souvent que les paroles savantes les écrits restent nyoso bango nyoso bazoloba na ba Mike Mukebai na ba Daniel Safu bango tout to landaka yango et ça reste na ba disque dur oyo pe tozana bango na diaspora baso se prétendre que bakomi na bwanya bakomi mayele bakomi bato somi et ba misu bazana basi même ya ba rwandaise awa na kata diaspora tolobela bakomo na bango te parce que c'est inutile tozokango trop bas mais lelo quand même na oloba bakomo na bango baye ba ke biso ba misu to na résistance to banga bango te mais to se respectaka to lingate ba crochage ezanga tina. Pona ko bande émission na biso vraiment matondo na bande ko nyoso bakoti matondo na bande ko nyoso bali balanda biso to meka ko partager yango ezali kaka lolenge to lobaka pona mateya maloba résistance ekoma na minoko ya ba congolais na minoko ya ba mama na biso na minoko ya ba koko na biso na ba fait fond ya ba village na biso ya Congo ba meka ko yoka biso yango bomona to yoka na lingala parce que apparemment bandeko bele bakanisa ke so mutalo balingala aza buriki to aza zo batanga ta yebo komata yebo lobate mais moi je crois que na web sabino ke bandeko na ba congolais faut que se détromper ce que omoni mutazo ko malingala na papier azubi ki na fait azo ko malingala na répéter ngo maintes fois yeba ke moto wana atangi a passé même na bande de l'école parce que soko zali zoba o koma na bande de l'école te okoka jamais kokoma même lingala kako na papier et puis bande ko na biso mingo ba kumisaka lokota ali faransa mais boye ba ngote ke biso tozali marionnette par rapport à ça tozalaka na ba langue na biso comme toaka na banzambe na biso to bana okumisaka la banzambe ya mpungu kipavita kimbangu tout ça lelo banzambe na to tchango pemento weli nzama mundele ba chinois soki lelo bakoka bango te na monde parce que balandaka nzambe na bango mais biso lokwa toza ba suiviste discours eza ya mindele yango biso tozwaka tokopiaka mangomba o ba église eza ya mindele yango biso tokopiaka mundele ayebi biso de A à Z yango somona tozokoka mundele te mundele azo réussir ko manipuler biso
parce que tobosana banzambe na biso, parce que tolana banzamba mindele, parce que tobosana lokota na biso, même nous peuple Congo tozaka na bekritir na biso kala, mais tokota na bekritir na mundele, et amana mundela osaka na biso, secret zalité so lingolo balikambo pa moi na to signaler ndekolo likambo, olingolo bango na français, en même temps za lokota na biso te mundela zo yoka yango. Babimisela biso balangila, be mene ya baloba balangila, Congolais qui parle l'angila, théorie que l'angila les a balokota na biso, lingala les a biso. Lingala déjà so aucun classe to ko tanga ngote. Donc, bandeko na ngai, wana ezalaki kaka passant poto bana masolo na biso. Bandeko na nga na ye poto solo la, na ye pona lobela ndeko na biso Mike Mukebai na Daniel Saf. Ndeko o babengi Mike Mukebai na ye ko solo na yo parce que na lobela yo peuple congolais yoka. Parce que koleka na betando ike olobi trop na kata kisasa Mike Mukebai. Olobi trop na ebite soke zali Daniel Saf apesa ke mwanda mwa bangi to supu ndele ki elengi yango yo ndeko Mike Mukebai oye koloba o nyoso lobi. Sika na lobelo ndeko Mike Mukebai. Okokosa peuple congolais oyo miswe kangama oya lobi. Mais ndeko Mike Mukebai peuple congolais oya lelo oyo miswe fungwami oyo azana résistance surtout oyo papa Honoré Ngwanda fungoli misu ndeko na ngai Mike Mukebai nazo bengo ndeko parce que oza africain wana poso noir parce que apparemment goza ndeko na ngai te po moto azana posa ya kozana ba ndeko na kata Afrique to ba congolais ba gisement na yo soko za lokoso ya supu olie omeli zala na kimia ndeko lia vanda calme boni yo lokola ba beti yo batio na boloko obimi na boloko Mike Mukebai ba peso ba injonction olingo sa prendre na papa Honoré Ngwanda Nzambo kwa Tumba olingo sa prendre na colonel Odombo ndeko Mike Mukebai na lobi bien nazo bengo ndeko poza na poso mwindu peut-être poza africain mais na ngina talisa yo ndeko Mike Mukebai ko kanisa teke soko zo koloba nengo loba kawana lokwa lingala makanza ke muto tamso abotama na mboka obie vrai congolais ke obangisa ka biso ba misusu na ngina signalo ke muto azo répondre o lelo na babiloko no salite ozo loba contre mokonzi ya résistance papa Honoré Ngwanda Nzambo kwa Tumba to contre leki na ye Odombo na ngina yebso ke Mike Mukebai oza petit na ngina yebso Mike Mukebai le koso ekorameno nulle part na yebi ke bazuyo batangisio na boloko et puis olembi boloko obimi olingo loba na bitumbo biso tozo sala pendant 23 ans comme dit yo moko nengo uto loba Mike Mukebai biso tovani la bamboko tozo na Kisasa te pendant 23 ans ozali mona mokete tanga histoire ya occupation à France pourquoi na suksoka histoire ya occupation à France De Gaulle avant d'ara De Gaulle tanga zobunda après avant ba libérer France avant na bamboka nini ozamu paate Mike Mukebai nakata soko za na bongo soko za na cerveau ya ko raisonner biloko yozo ya ko lobango résistance o ezali ke mboko Congo soko résistance ezalaka te Congo nde tosolo bila lelo tangu msune tosolo bakabula ngolo kwa Soudan Mike Mukebai soko résistance o ya papa Honoré Ngwanda te na ba résistance nyoso bazana ya diaspora soko ezalaka te tangu musu Mike Mukebai Congo yo ndesi ba panza ngone ba panza ka Yougoslavie et qu'on habitait ni soki boni d'ailleurs on remarqué que Rouberwa soki tina lelo azaka na poste ya ministre ya décentralisation parce que zali pona ko kabola mboka a commissaire ngo 26 provinces mais soki baso kokate ko telemisa drapeau ko kabola Congo Mike Mukebai yebaka yango ke parce que résistance ezo sala na poto libanda mboka yebaka yango ke papa Honoré Ngwanda oyo yozo ko finga to zo lingo lobela azali puissant et puis aza puissance moko inébranlable yango moni Congo tina lelo ba ko kata Congo te et puis oyebi yango Mike Mukebai na lingina talisa au niveau na yo osuka na gradua o ba yebi te menga na yebi na ngina talisa ke niveau na osuka na gradua
Et là, comme on malonga, au moins le modèle yo zaleli. Soupunde kanga miyo na ba mandefu partout tina mongongo. Osale loko moko lo bana diaspora te. Na résistance osale loko ko lo bate. Na résistance ba gradué bazali ba licencié bazali. Ba bac plus 6 bazali. Tala biso ba formation bebo na poto. Make mukebay. Bato yo zo banga. Comme ba continue na kata Congo. Bato ba pesi bango pouvoir. Bato bazo diriger bango bazaka awe sika biso ozali. Make mukebay. Bato nyonso oyo banga na Congo. Bato ba pesi bango pouvoir. Bazalaka awe sika biso tozali. Biso to kotaka ba bureau na bango. Sur tous les plans, politique, armée, police, partout, au congrès, partout, to kotaka ba bureau na bango Mike Mukebay. Donc mbanga oyo zo fiotola, soko yo za handicapé, papa Honoré Ngwanda Nzambo kwa tumba za handicapé te. Et puis biso to akolobelaka handicapé na yo te, ki handicapé na yo te. Mike Mukebay oza bololé. Omoni bato mususu bakonzi mususu bakosola non normal. Mike Mukebay ngaza mbila. Mike Mukebay ngaza mbila. Na muta sokoto ngana koloba no fara. Na koyebiso ba vérité. Mike Mukebay soko pono za mobali. Nenge tolobelaka na moto Félix. Soko vraiment oza mobali Mike Mukebay. Futa tike mata avion aliboso yaka na poto. Nenge yo lobi kuna na Congo. Okokota na avion. Okoyebisa biso nengo zoya. Okoya na poto bongo totala na biso na bino. Mike Mukebay. Ah. Kenga dondo buka na minu abongo kayo. Mukebay. Ah. Mike Mukebay. Nyangala kata pampamba. Kenga dondo buka na minu kayo. Mukebay. Yo ba kotsi boloko. Ba pesio traitement na boloko. Ba guideo na boloko. Bibi na boloko. Lingo oya ko se moke na papa Honoré Ngwanda Nzambo kwa tumba. Mukebay. Zwa visa na yo nenge bomesana. Yaka na poto. Yebisa biso na zoya na poto. Mike Mukebay. Na ebite soki poto ko kitele ko za Venezuela. Et diaspora. Oyo biso to sali to zolo ba déjà que homme politicien nyo sa uta Congo soka nyetna mabele wa diaspora to ko s'occuper na e. Oza tana nkelete personité cerveau exactement que Mukebay yo ya ko telemela papa Honoré Ngwanda Nzambo kwa tumba. Na nyoso ya sali pe azo sala. Na talaka lolenga na sali. Na sa sko discipline na e. Mike Mukebay. Talaka modelo nga na zali mais siko na sa discipline na e. Omoni nga na forma voyou. Omoni nga na forma bololé. Mike Mukebay. Lelo na tieli bino kazaka parce que boka nsaka teke so mutazole kana be mission azaka bongo to na résistance. Na résistance ça sert à rien ko tchaka bakazaka. Nga na za résistant. Nana tina ko tchaka zaka na nzoto na ngai te. Mais le yo tchaki kazaka ozo se prétendre que ozali député. Ya ona tielo kazaka po eba keko kazaka et même makabatuni li par pe osa elo mote. Na ye na expliquer Mike Mukebay. Pour une fois, soza na mayele osuki sapo keba. Yo lignolo bake papa Honoré Ngwanda mona kaeta bunga azalaka te za mythe. Mais soko moni ngai yo na telemeli yo boye. Na solo bela yo pona papa Honoré Ngwanda Nzambo kwa tumba. Mais ozomona papa Honoré Ngwanda Nzambo kwa tumba. Mike Mukebay. Hein? Biloko oyo. Ozomona teke oyo ezali apareko. Mike Mukebay. Ozomona ngai teke na zone lakisa yo figure ya papa Honoré Ngwanda Nzambo kwa tumba. Donc soki bino na kisasa kuna omeli supu eleke elengi. Olingo ya kokosa peuple ke papa Honoré Ngwanda Nzambo kwa tumba zali mythe. Nga na zolo bano na zana kisasa te. Ozana posa oyebe pa papa Honoré Ngwanda bimelaka nesika lalaka. Mike Mukebay. Les écritures restent et les paroles s'en vont. Mike Mukebay. To bomba bino. To so bomba nyoso obino bozo sala Mike Mukebay. Papa Honoré Ngwanda Nzambo kwa tumba asa master na yo te, a camarade na yo te. Ako tikala ko za jamais camarade na yo. Ba konzo bazo futa yo Mike Mukebay. Ba konzo bazo tinda yo. Ba koma même pas na chefie ya papa Honoré Ngwanda Nzambo kwa tumba. Et puis ba banga kaye.
Mike Mukebai yo oze lote. Oza rien Mike Mukebai. Oze lote Mike Mukebai. Bon c'est pas parce que toza de kari ya bamboka. Omoni ngane nazali Mike Mukebai na zona maboko boy na kolia yo. Oko bukana. Mais ko tarde te Mike Mukebai. Tokoya na Congo. Papa on a nzaboka tout bazana tenta ko répondre bino. Mais biso bayo toza na idéologie na eto ko répondre bino. Mike Mukebai. O kanisi biso to vana na diaspora, ne sengo ya ko vana na diaspora. Hein? O kanisi biso to vana na bamboka opo ne sengo vana na bamboka o Mike Mukebai. Tu rigoles ou quoi? O lekina balokota na wana lo bakawana, ozolo balokwa mamboka tie moko boye. Que biso boy vérité Mike Mukebai tu connais rien aux appels la vérité de et là quand ça là qui bolena qui moibi soupu nem te kangami o Mike Mukebai na mongongo olingo ya polo bela de toutes les façons Mike Mukebai ozolo bapona Félix Chilombo ou bien Mike ozolo bapona Kabila yo lobi yo mutamayelo tanga okenda classe olingo la sabatonenge ba komaka olingo la sabatonenge ba lobaka lokota français Mike Mukebai, yo zoleka ozali député, ozolo bapona Félix ou bien ozolo bapona Kanambe. On se trahir Mike Mukebai. Pour dire que yo moko nengo za nengo na mo konzina bino Félix, bozana sima ya mo Congo ya Kanambe, bozana se ya makolo ya Kanambe. Parce que soko linga ko répondre ozali député ya gouvernement o ezali ya Kanambe, ya Félix. Mais comment vous allez député ya gouvernement ya Félix, ozo ya koloba kombo ya Kanambe, ya Kabila. Au moins pas bati na Kabino, au moins pas ba jonction utaka na yona Félix et pas bo utaka. Mike Mukebai. Si kana expliquer yo lelo oyo olingo ya kolobela batula muka. Mike Mukebai. Au moins ba congolais kako yo kosaka na oyo betela ba discours. Congolais tazo sa réclamation te mais congolais yebike la muka bato nyoso bana kata la muka ba nyoka. Bato nyoso bazana la muka bazaba na misala ya Barwandais. Déjà na la muka bozali na mutu moko o azali congolais te o babengi na kombo ya Moïse Katumbi. Moïse Katumbi n'est pas congolais. Mais bozakane na la muka. Bino nyoso ne bozana na la muka bolata sapato na ye lamba na mbongo ne bolia. Et Moïse Katumbi c'est un PD. Mobali neza la Francis Kalombo. Et à un moment donné, il y a comme appelle Mobali, Francis Kalombo comme moi si. Toyebi. Mike Mukebai, soko biso bato zo benga baya na kisasa ba résistant. Soko toyoka te na kisasa, po toyebi. Yo za na pouvoir à combattre na kisasa te Mike Mukebai. Président na on nommé Chilombo, aza na pouvoir à combattre na kisasa te Mike Mukebai. Yango mona ka biso toyaka na kisasa te. Po toyebi ke kisasa wana eza tellement infiltré tina sommet lo bana ngo muza mvute. Yango na biso toyaka na kisasa te. Po tokokoya na kisasa. Mais si tu as Kisasa, tu as raison, Zali. Tu n'as jamais protégé na kata Kisasa. Parce que le gouvernement n'a pas ça le kuta. Bino moko bozana sima ya Barwandais. Alors yoso benga biso to yana Kisasa to yako sani. Mais soko yebite tuna bakanambe lokwa yo Mike Mukebai ozo leko zo fiotola mbanga na yo. Tuna bakanambe ba yebisa yo. Makamunyo biso to salaka bango e salaka bango pasi. Tuna kengo ado ndo yebisa yo pourquoi bukana minu awa. Mike Mukebai zwa Eliezer, zwa ba Zakari Bababas, zwa ba tuna bino nyusu bozaka na bango na bozo avio boya awa. Pourquoi boya kate? Hein? Mike Mukebai. Tala, na ngina tali solo ko moko to boya musique na poto musique katana. Fala linga ko meka, tamsu boyo ko na sango. Et si ka fala linga beta musique pela moto. Yonne muto na complexe ya mundele. Mike Mukebai yonne muto banga mundele. Mais yo zo ba jonction ya mundele. Mais biso to zakana mindele to la kana bango to mela kana bango to lia kana bango to sala kana bango. Mike Mukebai ngayo na zolo banona komanda ka mindele. Na musalo ngana sala kana komanda ka mindele. Na landa ka batu na simate popa pesa ngai lipa na luka ko ngana lela ngo. Na zakana sima batu tena za la jalelo na sima mutu. Mike Mukebai na bonde la mutu tena za la vewe na ye na sima.
mais na komandaka mindele oyo bangaka o ba pesa no ma jonction nga zaka na bango ana sala na bango awa soki likambo ezali pena normal na ke na ye na lakisi que non c'est pas comme ça c'est comme ça donc osakana na biso diaspora te malgré tout ba classe na wana ozoloba ozo se prétendre que ozali intelligent ozo se prétendre que ozali universitaire osalaka graduat ya pamba Mike Mukebai eza ne belo bazana mboka na Congo basali koleka yo Mike Mukebai donc oyaka kosakana na papa Honoré Ngwanda te nzambo kwa tumba asali ebele azosala ebele yo nano komi même pas na chevi na ye Mike Mukebai omoni odombo yo zoloba ne officier pambala pambala na keno na kota odombo omoni odombo yo zoloba ne officier pambala pambala abangisaka bakonzi na yo ebele parce que soki odombo azalaki soldat ya solo te soki azalaki na lokoso ya supu ndenge yo ozali Mike Mukebai nakanisa jamais odombo angazala na biso tina lelo mais odombo atelemela bango d'ailleurs makambo ya papa Tshisekedi abanda koloba yango bato bandimelaka ete lelo vérité bima même soki mwana azwi esika wana Mike Mukebai yo kose compare yo na odombo yo muto toni na vérité eza te lokute eza na nzoto lokoso eza na nzoto supu na mongongo ti na monoko na bilamba omoni modele oyo ozali te Mike Mukebai yo lelo kotelema Mike Mukebai akoloba na diaspora Daniel Safu yo nasalelaka video na yebisaka oke Daniel Safu nakotia yo mai ya moto Daniel Safu na yebisaki oke nakotiela yo mai ya moto Daniel Safu il faut lemba na mai ya moto Daniel Safu yo yaka na Paris oyaka na Paris Daniel Safu ozela biso loka oyebi ke biso toza bakobo ifatigue te tosalaka ozela biso tokende misala Daniel Safu yo bima na kwe moko boye neti beko soko oyebi beko te tuna bato bayebi Angola bayebi Portugais bayebi sao obatama na bakwe moko boye neti babeko osala ba video loba yo lo simanzela le même jour obimo ke Belgique okimi okei loka Belgique eza kana bino ya batama bumu na ba Rwandais et pas ibo vanda penda na Belgique na Bruxelles Daniel Safu na ebisaka ona video wana ke soko salaka ngo mokolo biso tozala bandako ongo dika moto Daniel Safu na ebisaka yo kanga moso na zio na ko buka yo Daniel Safu bino boy ba kande za so ba diaspora te à part ba très très baza ya mike na diaspora Daniel Safu bino boy ba kanda obiso saka na diaspora te bozo bakisa biso ka ne kanda colère Daniel Safu yo ko ya koloba na odombo Daniel Safu ozoko mitala nengo zali donc bino so ba Rwanda ba pesi bino kanyaka batini bino sala sabotage to boloba mabe ya bato bani wa koloba mais boye ba ngo bien que Daniel Safu papa Honoré Ngwanda nzambo kwa tumba moninga na bino te akotikala kozala moninga na bino to moni biso ba oyo toko s'occuper na bino ezala yo Mike Mukebai ezala Daniel Safu Mike Mukebai yo bazo tuno ba question pona Bokechu Mike Mukebai ozoko ko répondre Bokechu te ba question pona Bokechu ozoko ko répondre ngo te ozolo ba Bokechu azande konangai wana azande konangai Daniel Safu toyebi ke epa ya Bokechu ezala yo ezala Mike okende na ndaka Bokechu balambela olia bolumu na ezala maboka Bokechu Mike Mukebai bande konangai o ezali école de la résistance to partager to aimer et comme la nyangala kata ya Mike Mukebai oyebi pourquoi soni mo répondre tena ba question bazo tuno pona Bokechu po oyebi ke Bokechu aza nyama ya kosakana te akofinga yo biso tozoyela yo na kibomoto mais Bokechu akoyelo na bonyama Mukebai oyebi makambo solo na Bokechu olia omela na ndaka Bokechu okokoka koloba na Bokechu te po yaza nyama ya kofinga nga nazo yelo gentiment nazo expliquer na otalisa koza petit oze eloko te Mukebai mais kala Bokechu koyoka makambo kosala yo Mike Mukebai na ebisa yo lisolo
omoni Moïse Katumbi avandi na lisolo ezalaki ya Bobokechu dokolo avandaka wana bango bamoni ke reve seleki lelo ba changea ekoma ya Laurent Sokoko na koyebisa yo totanga na bakombo lelo lokoloba donc lelo lokoloba qui a fait quoi na osa nini po bokansaka ta mususu bato bazoloba te babanga bino tomona bino eloko te tina te yango tolobaka te Laurent Sokoko wana bao bayebi ye na Angola nanga pe na yebi ye Laurent Sokoko wana lelo bakaboli kombo bakamati ye batie na 4 batie na kombo ya Laurent Sokoko boyebi kombo na ye le vrai kombo na ye Bokechu abimisi kombo ya Laurent Sokoko hein Aimé Sokofere bandeko bato na Paris o bayebi Aimé Sokofere bana Luanda bayebi Aimé Sokofere ye wana lelo a changé akomi mutuya akomi na kombo ya Laurent Sokoko Aimé Sokofere na yebisa bino biso tanto osa musaba katange akena na basardine nanga ba carton ya basardine nanga na lunda mbongo na zwate tina lelo c'est pas que so to solo batte to yebi makambo ebele te to yebi ebele Aimé Sokofere ye wana Laurent Sokoko ngana moni Aimé Sokofere tanga bano sala mbongo ngana moni ye ba pire vie na ye ba Aimé Abilio banani tout ça ba bendi ye akoti na son angol akomi na makamba pétrole lelo komi Laurent Sokoko o azo sombela ba Bokechu ba mituka banini ezaka le même commune ya ba Moïse Katumbi ba bombi bango bandeko na ngai bokanisaka te ke soki tozoloba te toyebi te biloko mosusu eza yango primaire trop primaire tokoyaka nango te toyakolobaka yango yo Mike Mukeba lelo ozofetola mbanga na moto lokola yo okoya koloba epa papa Honoré Ngwana Nzambe ko atumba oyebi te kozala na danger meme na bato kozala mwana Kisasa yo oyebi te kozala na danger meme kaka na bato ozala mwana Kisasa baotindi bisusu na komba papa Honoré Ngwana oyebi bana boni papa Honoré Ngwana tika wana oyebi combien d'officiers d'ordonnance o papa Honoré Ngwana tika wana oyebi combien de militaires batikala wana oyebi bato boni ya aner na yo wana o ka bakangaka yo oyebi boni baza kuna o papa Honoré Ngwana forma Mike Mukebai keba supu elangwisa o te omoni Congo tozolobela makambo ya Congo mais biso tokoya Mike Mukebai Daniel Safu biso tokoya na Congo tofanda tokanga maboko te topekisa musique pour la distraction topekisi ba makambo ebele pour la distraction tozobunda na ba traître musu baza na poto awa mais Mike Mukebai Daniel Safu tokoya boyebisa Félix tokozala na nzela yebisa Kabila bayebi barwande bayebi ke tozala na nzela barwande bayebi ke biso tozala na nzela tokoya na Kisasa Congo ekozala libéré ba Congolais bakozala libéré mboka wana ekozala libéré Mike Mukebai officier d'ordonnance oyo zolobela boke nani Odombo yebaka yango bien okomona un jour na Kisasa officier d'ordonnance ok okomona na Kisasa officier de renseignement ozolobela Odombo alia mbongo na bino ta okanisi soko Odombo alobi aya na Kisasa akozala na grade moko na yo Mukebai Boama boma est-ce que vous réfléchir Mike Mukebai oko tshele biso lo pango yo lalaka ndako yo lalaka to chambre na yo lalaka tshele biso na ressources total yo soko so lia lokwa barwane ne bale na mboka wana président na bino moko ye moko Tshilombo azoko quand même pas nana lie penate azana mwasi na Bruxelles awat Mike Mukebai Tshilombo deuxième femme na ye aboti azana Bruxelles awa mikolo azana na Kisasa mais avant na Bruxelles na HLM oyebi yango Mike Mukebai oyebi ke deuxième femme ya Tshilombo azana Kisasa uti obota akomi na bana misatu na Tshilombo oyebi ke na poto awa na Bruxelles avant na HLM tina siko na basombele esika te Mike Mukebai ozokanisa nini donc bino bokanisi soko bolie botondi bolango masanga soupe etondi bino na mongongo oye po ya kofinga papa Honoré Ngwana Nzambe ko atumba oye po ya kosaka na Odombo Mike Mukebai tokozwa bino Congo ekozala libéré
wana bolalaka lisu moko lokwa ntambwe bozala lisu anguma moko ekangama moko eza kofungwama po Kisasa tokoya biso toza bana bilaka lisolo ça se répète bokanisaka te ke lisolo ndenge ozo se répéter ekokontinue ndenge wana y aura un jour mai ekobonga na vino Mike Mukebai gara toi Mike Mukebai oza eloko te devant Papa Honoré Ngwanda keba parce que Papa Honoré Ngwanda bote bele batika na Kisasa Papa Honoré Ngwanda bote bele baza na diaspora lelo obiso tout tozo raisonner il faut to na sima papa wana ngala za na sima tata wana bandeko musuba ko yape mais ngala za kadija na sima tata wana po Papa Honoré Ngwanda lelo so biso tozo ganga bo tozo loba boye c'est lui soki yete biso to ko telema te to loba po to yeba ki eloko mbetate mboka na biso occupé ba massacre ba viol bazana biso ba katete na biso mabele biso tozo bunda pona yango yozo benga biso to na Kisasa Mike Mukebai ko yebisanga nini yoso sana Kisasa Mukebai okoko expliquer na Mukebai eloko nini oyo yoso sana na Kisasa à part soupe ekangami na mongongo à part le couteau bozana ngo soko tengami ba dio ba tiona boloko soko bibi boloko ba redresser yo ale kwiti na yo to elenga soupe no lingo ko sisango pa ya colonel Odombo to pa Papa Honoré Ngwanda Nzambuko Atumba Mike Mukebai lelo toza le 5 omoni photo Papa Honoré Ngwanda te na Kisasa yom tozo luka ye na poto Mukebai oza na posa omona Papa Honoré Ngwanda Nzambuko Atumba omoni ba photo te na Kisasa omoni ba tricot te ba polo te ba cycliste te omoni ba cachine te na ba polo drapeau Honoré Ngwanda omoni yango te na Kisasa Mukebai yozo tu Honoré Ngwanda aza wapi na Kisasa manifo esalami lelo yo moni yete kuna na Kisasa po yo leka ko tuna ka soka azalaka wapi aza na poto aza na États-Unis aza na Asie aza na Afrique et aza na Congo Mukebai na répondre yo soko kanisaka Honoré Ngwanda Nzambuko Atumba aza mythe na répondre oke aza na Kisasa na bino po lelo azaki na Kisasa na bino aza na Europe aza na Asie aza na États-Unis aza partout ba Canada tout azali soko moni longo yo solo bana yo boye cela veut dire que nenge tolo baka pona Yesu aza kati na ngai Papa Honoré Ngwanda Nzambuko Atumba Mukebai esengo trop parce que internet moyo kutana mutu ezate moyo buka mutu mashwar ezate moyo beta mutu ezate pon internet mais to sambela nzambo alikolo apesa ngolu un jour biso na bino to kutana po Congo oza libéré Congo oza libéré to kutana biso na bino boye bongo to solola oleka na ba plateau yozo le ko fongola manga na yo wana ya koloba pona Honoré Ngwanda Nzambuko Atumba Mukebai okozwa visite na ebisio déjà oki Mike Mukebai okozwa visite na Kisasa na ebisio déjà okutana na bato bakotuna yo yo no Honoré Ngwanda boza na problème nini bowela nini asali yo nini tala bembesile oyo barwande bazo massacre bino Rubero aza wana ambassadeur da uti ko manipuler bino kuna lobeli bino a marcher sur ba tête na bino ba bato na bino bakufi Mukebai yoko répondre te ambassadeur Rwanda uti ko loba na Kisasa yo na yo te pa fongoli mbanga na répondre bosoka makasa ko répondre ba Congolais bosoka makasa ko répondre ba ndeko na bino ba Zaïrois Daniel Safu Rwandais ambassadeur à Rwandais auto lobela bino na kata Kisasa zoko nié ke bino bokufaki ya y pas de mort de Congolais Daniel Safu Mike Mukebai ambassadeur Rwandais na Kisasa lobeli bino bo fetoli mbanga omonike ba bolora omonike ba zoba Mukebai omonike ba bolole ba Rwandais ba sakala bino James Kabare ba lobby ba Rwandais ba zo lobela bino même na Kisasa Rubero atambulaka à toute impunité na kata Kisasa
hein? Banyarugabo bazawana bazotambola calmement. Bisengema bazotambola calmement. Babita kwira wazalo kwa zundu alo kwa ligorodo ezana longyangolo. Hein? Batambola na bisasa wana calmement. Yoko yako expliquer biso olingwa ko lobela papa onore mwana nzambo kwa tumba. Vraiment. Hein? Hein? Ozali boma na mutuna ote yo. Mike Mukebai. Hein? Ozali boma te. Po soko boka bato ya solo ya mayele ya bosomi boko tambula ne bozane ngwana te. Boko sa musala ya bapaya te. Mike Mukebai. Hein? Boko jamais ko sa misala bo sala. Lelo bato babimi marche ba kena liboso ambassade Rwanda. Hein? Gouverneur na bino yumbi oya bomisa bat na yumbi awa. Asoko interdire marche. Mais bon moni mwa lumbeleki wana. Martin Fayulu na bino bozo kumisa. Ya lamuka. Asalaki wapi po aya na marche wana lelo. Aya Mukebai. Yo Daniel Safu. Martin Fayulu. Tant to lobana bino que c'est un PD bochaka tembe. Tant to lobana bino kazali mwasa Rubero bochaka tembe. Hein? Et c'est comme ça là batumusuku na kisasa ba komo lobaka, il est pas congolais. Hein? Akoya zo loba, akoya sala makamwa zo sala. Mais Martin Fayulu. Ayebite que le loba tu fallait pas marcher pour l'ambassadeur à Rwanda. Alobi nini? Alobi ni peuple nini? Bino nyoso bokoma na kisi ya banzinzi. Soko bibili banda, ba pesi bino ba jonction, bokozala boye, tango ozonga na Congo batu baye batondi, oleki na Sainte-Thérèse, ozongisi batu na ndako. Martin Fayulu kibondo kina yonga na banako belela ngo banakala na ndima ata mukolo moko te. Martin Fayulu ngai na ndima ata mukolo moko te pona yebi misalo salaka. Martin Fayulu lelo ona kanisa ozongela alliance ya yona IDPS. Excuse. Na kanisa Martin Fayulu ozongeli alliance na yona IDPS. Cela veut dire que tant que biso se pulmoner awa bato mso bazaka mwa misumulili babela ikombo na balobi ke no yo zali président Eli. Mais là, aux autres biso face, les vrais faces cachées na yo, Martin Fayulu. Aux aki président élité. Ezala Martin Fayulu. Azali Mutuya. Déjà zala moi si à Ruberwa. À travers pour na Rwandais pour na Ruberwa. Bemba. Azali Muto Museveni en sala sur tous les plans. À travers pour na Museveni. Yango wana aniya memba massacre ba Museveni ba sale pa na biso. Oye pa ya Muzitu. Bande onanga ba olimbisa ngama muke. Pona Muzitu azaka premier ministre na bino. Bande onanga ba Congolais, tozala quand même bateau tozana mwa buwanya mwa koyeba mwa mayele. Motoloka Muzitu azala premier ministre atongi ata balabala te. Abomisi batu babunu ya Kongo bakufa na base airi Muzitu il était la premier ministre. Et soudainement comme ça boum Muzitu a comme opposant Congolais, peuple congolais. Peuple Congo. Tous la katana moi mawaya mabele na biso. Tous la katana moi mawamilimo ezo kufa peuple congolais. Motoloko la Muzitu a comme opposant sur quelle base? A comme l'opposant ndenge nini? Bakanga mwasi ne roba na 150 millions bazo kimisa. Lelo Muzitu azali opposant po ayebisa bino nini? Oh musuma tungulu ye wana ke ko sa ne soki na Côte d'Ivoire. Na ba banki na bango ya banomela rabatu. Bande ko na ngai ba Congolais. Boni ba ko zuba biso tina lelo tozo yeba telo ni tolingi. Peuple congolais. Muzitu a comme opposant. Et tozo croire nango. Mais soko tali Bemba, ozi Muzitu, okamati Matungulu, ozui ye moko Fayulu. Mais na kati wana bazali susuna Moïse Katumbi. Peuple congolais, bozo mona teke zali yongia banyoka. Peuple congolais. Bozo mona teke bato bazo détruire Congo bango wana. Hein? Bozo remarquer teke ba politicien obino bozo landa. Bango bozo boma mboka na Congo. Il préfère basa na soupe na munoko na bango, baso ba gros cylindre, baso ba bandako na bango, peuple on s'en fout des peuples. Bozo mona yango te. Donc ceux qui ont na ma joie, au vivre bien, na paix et tranquillité. Motolokola, Daniel Safu, Motolokola, Mike Mukebana,
azoleka azoya kosolola ke likambo ya Kabila. Or lelo toza sur le pouvoir ya Kabila te mboka na biso président koma Tshilombo omoni batonde bazo se trahir après azoya nga naza gradué oya koloba ko odombo atanga tayebo koma te yo muto tanga yo muto wana mayele yo muto sana savoir faire yo muto yebo koma boni gouvernement koma ya Tshilombo yo so ya kotanga gouvernement ya Kabila. Eza na réseaux sociaux toza nango tolandi ba déclaration na yo oza na problème na Tshilombo toza na problème na Kabila. Et la kisike ezala yo ezala Daniel Safu bino nyonso wana boza na se ya makolo ya Kabila. Même Tshilombo tant tolobaka ba noma yebo tshaka tembe comment yo koya kolobila makambo ya Kabila na gouvernement ya Tshilombo. Mike Mukebai comment koya kolobila makambo ya Kanambe alors que yo osali na gouvernement Tshilombo. Ba député ya pamba ya Tchanana ba député ya solo bana bitinda Mike Mukebai ozalo kola Sankara de kuta wa musique ya wera banda lelo komo na ezali Mukebai Sankara oyokinga Mike Mukebai bandeko bazana ligne direct na yeba pesa ye yango Mike Mukebai banda lelo komo na ezali Sankara de kuta Mukebai ou bien Sankara de kuta Mike ou bien Mike Sankara oza bololo ali zoba okoleka lokwa motamayele moza motamayele te bwanye zana yo te mais biso Mike Mukebai tokoya na Congo. Ces pays-là on va les libérer. Biso totani ba classe ote yo zolo bana Mukebai même ngao na zolo bana yo nazanga licencié te mais nazana bwanye koleka yo Mike Mukebai naza licencié te Mike Mukebai telema na miso bato batala yo ba décortiquer que yo tanga ou bien yo tanga te Mike Mukebai o ali bolole soupe kangami na mongongo boko sanza soko kutu Daniel nadi oyo zobo ya nani ya oya kana ba velo ba pine nani Eliezer soki Eliezer da ko lobana ngai tamsu na ko kanga munoko na po azana mu paya yaka ko ya na velo ne bakanga ba singa na ba pine mais Mukebai yote ti boss pour qui Mukebai yoko ya hotel malibosa papa no rengo na nzamoko atumoloba Mike Mukebai tongo etani biso to kotina kisasa yo ozala wapi Mukebai Daniel Safu tongo etani biso na kisasa yo Daniel Safu kozala wapi oko pesa biso explication nini Mike Mukebai elo on a biso sala attention parce que ozoba visite na kisasa fokeba Mike Mukebai sala attention okozoba visite na kisasa kolia mbumo koyebe pe outate keba opena na pesio mise en garde lelo Mike Mukebai donc on a se sacrifier yo kozo mbuma na kisasa mise en garde na pesio toi ba bololete ko katsate ke episode ozala toi ba bololete bitumba oyo so benga biso tozonga kuna mokolo biso tokoya kuna misu bakoti na sa mabele misu babiba kimi e tokochasse bino na bamboka nyonso bakokende oyoki sur 100 jours un jour tokoya na kisasa Mukebai mokolo biso tokonyata kisasa bino bobima na kisasa misu bakota na sa mabele e tango biso tokoya na kisasa bino bakokima epai nyonso oyo bakozwa chance akokima epai nyonso bakonyata biso tokolanda bino bobomisi bato ebele bobomisi ba milimo ebele Mike Mukebai na buzobo ya bino Mike Mukebai bozoya kolia na retard Mike po biso kala te tozoya na kisasa Mukebai Daniel Safu biso kala te tozoya na kisasa bino bozolia na dernière minute ya berer po tokoya na kisasa tokota bozomona eloka papa no rengo na kisasa ba manifi na bino bozo comprendre rien tola na bino na kisasa tola mkana bino kala mingi te bomona biso bola mka tongo mo boye 9
et comme 6. Moukebaï, retenir ma comme dans le lelo. Nazo mettre en garde encore une fois comme papa no na munoko na yo. Okozwa visite Mike Moukebaï. Na ko sala tout na pouvoir on na zala on a puissance on na zala ngo yo kozwa visite na kisasa. Et ko bosa na to azolo bana za mutabila mama makasi. Bosa kana batute to abaso bate bitumba na biso umeli nzamba lingi bitumbo e umela résistance. Na ko expliquer peuple congolais. Bota lisolo ezaki na Bible ya bana ya Israël pona ko bima na Égypte. Peuple congolais. Ba batanga la Bible. Bota la Bible, bota la histoire ya bana Israël pona ko bima na Égypte. Donc soko bitumba na biso o esila ki avant tonga to yeba ba nyoka nyostute. Peut-être même papa tu sais que tonga to yeba bien te. Moi na ye o Félix Chilolo. Tonga to yeba bien te. Ba nyoka nyoso lelo ba osaka na biso na Congo. Tonga to yeba bango te bande ko na ngai. Donc il a fallu nzamba sala loko asali bitumba ezwa temps ezui pour te dévoiler bato nyoso ba face na bango. Et biso toza fier na yango. Biso tozo sepela na yango. Parce que so bitumbo esila ki mbala moko, tonga to yeba te ba loki banani bandoki banani. Heureusement nzamba za bolingo apesi temps o epesa bitumba oyo. Mike Moukebaï biso to koya kisasa. Papa Laurent Ngwanda yo lo bia komi mpaka. Mais na koyebisa oboye. Ye moko passe à loba yango ki bon mpaka ezalaka na ba neo bato batangaka mais na cerveau te. Okoko zala mwana moke ozana cerveau bongo ya ba mpaka kala. Mais okoko zala mpaka ozana bongo ya mwana 13 ans. Yeba ke papa wana toko libérer Congo longo na ye. Po asa na mission on Nzambe atinda ye awa na se. Surtout pour na mboka na Congo. Donc toko libérer Congo na papa Laurent Ngwanda Nzambe ko atumba. Pona ko tia makamu na rai. Pona tikela baleki nzela. Pona lakisa baleki ndenge bako otamula na sima. Et puis ako vanda wana zotala biso ndeli to otamula. Oki Mike Moukebaï. Ba ba yebi yo ba partager ba tindelo yango. Moukebaï. Yo to komi na livre na biso. Daniel Safu. To bakisi yo pe na livre na biso. Ozalaka me to bakisi lisusu. Congo oza libéré bongo bino. Boko luka mokili boke no vanda. Eza papa Laurent Ngwanda te mta olanda bino biso ba oyo ba to olanda bino. Sur 100 jours un jour. Bande ko na ngai pona le de dipo wana Daniel Safu na Mike Moukebaï na kansa na nga ko lo ba petro mais ndambo na ebisi bango ba meka ko yoka ba kanisa malamu na lingaki na solo la masolo ya Daniel Safu ya muke Daniel Safu pona boucler likambo ya yo na Mike Moukebaï Daniel Safu. Daniel Safu yo kombo na yo zali Dani. Eza Daniel Safu te. Kombo na yo zali Dani. Daniel Safu. Yo ozaka muyibi n'interna na boma. Ah peuple congolais. En tout cas bolimbi si pona revena na meka ko revese na nyangala kato ya Safu. Daniel Safu azalaki muyibi ya basardine interna. Ya boma. Bazaki na camarade na emoko Libaba. Donc soki Daniel Safu yoki ngai ako se reconnaître makamo na zoloba. Azalaka muyibi ya basardine interna ba yebaka ye. Commission directoire a pinisa na bandenge nyonso. Pona ki muyibi ya basardine interna na camarade na ye Libaba. Daniel Safu yebiye. Mi yibi ya kosakana te. Mais le nom Daniel Safu azolinga leka apesa batu leçon. Moto a vivre na kimo yibi na interna ko yiba ba boîte sa ya sardine. Alinga ko se comparer na bato ba osa mituma makasi. Alinga se comparer na bato ko bodombo. Daniel Safu oya bana ko yiba ba sardine na interna na boma.
vraiment yoko ya hotel mapo ya koloba na biso bato tozana ba mboka oyo kutu biso tozana lipa kolia na komela toko va na biso pe tozolo bila Congo te mais so doit koloba parce que mitolo na biso kuna makuna to uta pe kuna dans les saf yo bolole ya moyibo na internet ba sardine comment yo ko fiotola mbanga no lalo la muki lobi ozoya oya kolobela papa no rengwa na nzambo kwa tumba hein oyebi ngo teke papa no rengwa na nzambo kwa tumba zali cerveau ya Congo hein oyebi ngo teke papa no rengwa na nzambo kwa tumba azali boussole ya Congo hein yo Daniel Safu muyibe ba sardine internet na moninga na yo libaba gara toi Daniel Safu oyaka okima ko fana na mabeko tina nengo kima ko kei Mike Mukeba yo tango yaka okena ko liaka fufu na ndaka bokechu yango zo banga bokechu ko lobela makama bokechu mais soringa ina lobela bokechu na ko lobela bokechu directement mais yo ko lobela bokechu te parce que yo yebi oliaka fufu na ndaka bokechu eloko zo banga so makasi des angwana mais to ko s'occuper na bino soko lobi osili là na studio uto sa l'émission mais soko bimaka no songa na ndaku na yo toko visiter yo ba résistant ba omono na kisasa oyeba ke ba résistant bazaka na yo na kisasa bolole ya mobali ozoma yele te lelo bandeko na ngai nayaki pona meka ko solola pona bandeko na biso mingi oyo bayaka na babuzoba donc nalingai vraiment tosola muke pona bango parce que bandeko na nga trop c'est trop omoni bamakambo ebele tosalaka ntango mosu omona olingi olobela moto olobi bon natika naloba te mais il y a un moment donné so okrake okoki koloba lelo nalingi nalobela bandeko na biso tozala bango na diaspora awa baprétendi résistant to combattant oyo bazalaka na diaspora nakobanda na ndeko oyo Rex Kazadi tovanda na ye akutaka koma na katikati akotisi ba geneti kake ko filmer bandaka batame mwamba makambo ngindaki na sarcela na Genevieve awa ya koti yango babengisi na télévision aleki comme quoi que porte-parole ya bana na sarcela ba voyou après akomi combattant et suka nango bomona kiye opportuniste akenda kisasa nakazande kona ngana Rex Kazadi tina lelo na ebite soka sombi da lupango na kisasa so bapesa ke monga lupango na kisasa na ebi pete soka sangindi ndeko Rex Kazadi po azonga awa abebisa musana na enyo sozanga na ya resistance lelo aza muto so apesa pema ba resistant tozo bataza ngembo ubi azali ndeke elongwe ye garçon muso amuyibi o pasteur faux pasteur alukuta azaka ndenge mona ba denilesi na bakisiami na bango nyonso na basonika futi garçon wana Chatumba asala ba bordel awa abebisa même libala ya combattant babe mansombo Chatumba kena na kisasa akena ko fuka mela ko lembola makolo ya kamere soit disant lelo bapesa s'occuper bapesa esika et pas à caméra télémaka mais bande ko na ngai Chatumba ko bossa na kateke Rwandais so akana yo ate umeli mikolo kama azongi silo mata Rwandais soko fingiye o sali buzobe pa Rwanda ta zuyo na minute o Chatumba ba osa ele pa caméra après ko zoka sonda tozali aw peuple congolais oya lelo boye ba ke les paroles s'en vont les écrits restent mais lelo na ba parole na ba écrit et comment otikala Chatumba ba Rwandais ba osa ele ba obeta osima bande ko na ngai bomonaki mouvement ya Martin Sali RCK ngala bela makama Martin Sali te
parce que toyebi Martin Sali bien na ba border la sala ka na poto na makamba sala na basa ba toyebi yango lelo mwasi ne moko ye wana ba moni na photo na Denise Nyankero. Ça veut dire que bango nyonso bazaki na ba tendance peuple congolais. Lelo Martin Sali a kena na Kisasa a komi na sima Félix Tshisekedi. Un résistant. Et le binango papa Norengo na Nzambuko Atumba, soki omoni résistant tiema ko na Kisasa, il y a un problème. Lelo Martin Sali a kena Kisasa. A kena ko luka mela soupe ndenge baninga yo so ba mela. Et le ngona ba daniel safu. Lelo aza suna droite za na biso ba résistant. A komi ko forcer mais yemo ka yebi sor na ye. Tanto bana ko ba son frère a travaillé na M23, batebele bana tcha ngo tembele lo ba vérité yango e mona ne bima. Malgré toi même ba ndeko na biso mususu, o bazaki peut-être na raison, a même ba on a tort. Mais mukoro ba ko comprendre que pas Martin Sali a profiteur. Martin Sali azali traître. Martin Sali a moibi. Mukoro ba ko comprendre ngo ba longa pemena Martin Sali. Bandeko lelo na katsana solo baba komba batu parce que j'ai run ball. Il y a des fois faut le baba komba batu susu. Po baza banzambe te. Ba l'équipe biso na milaïté. Ba l'équipe biso na mikusete. Nous tous on est des Congolais, tous dans le même étalage. Alors Congolais moko ta koya ko sakana ba Congolais mususu. Soli kamozali photo lo baba yango. Lelo bozo mona o eleki par rapport à ba Martin Sali par rapport à Rex Kazadi. Et ceux qui wana ka ate. Bo yebe ko bien que biso sakana muto wana poto makolo kotambola. Akenda kuna soi-disant. Est-ce que bon mona ka makolo kotambola na ba gouvernement wana? Bon mona ka na place malongo asala ke loko mokote. Bande ko ngai role mena azala na biso. Lelo akoma kwenda futu ka kenda ka zonga ka eloko ezate. Tokutana na ye awa. Ya kanisa ke so asali ki traitisme kuna ndawo ke ko nginda kuna ndawo ke ko zwa. Mais ba Rwanda monei baba so bate. Ba yebelo ni basala. Moto ozali traître. O trahissa déjà même si on va bien dire côté muso ko trahir kaka. Ezala ba Martin Sali, ezala ba Rex. Lokola ba trahissa. Ba ko trahir lisusu kaka pa nyoso ba okende. Nenge mona nyangala kato ya sa rival. Les gens qui sont tina les lona comme na RTN7 même la télé 50 dans ba embaucher été. Pour ce ka trahissa a ko trahir kaka lisusu. Bande ko ngai. Tolongana no bango bato ba trahissa na bango ba kenda na bango o biso stoyebi. Na ngina solana ndeko zongo bilele lelo. Ndeko zongo bilele na ngansande na osala bona zolo ba en direct yo pa osali po sola na ngai. Ndenge zoro. Na ebite pona ko banana par quel miracle yo. Bokutana na Masaya. Na ebite Masawa wana libala na bino bana ndenge nini bokutana ka ndenge nini jonction za ndenge nini. Zombile ngana yebi ko zali muyombe. Zombile na yebi ko za Mkongo. Mais yo Zombile soki ba attaquer yo. Yo zoko sa prendre na papa Norengo na Nzambuko Atumba. Zoro. Ozoko yeba mokolo o Félix ayaka na Paris awa. Naka komona Pichu Somongo mutabondela ngezaka yo. Na tunaka Pichu Somongo ozana problème ni na papa Norengo na Nzambuko Atumba. Ngana oto silisango. Zongo bilele yom to peksango lo bana ngai non vie o monika mama solongo to solonga après to un ennemi musu to bundisa il faut pas to kota gauche droite. Zongo bilele ngai yom to peksango mukolo na ko take Pichu Somongo parce que ngana sala e on ngana sala e. O yebi ngo bien zongo bilele yom to kalma ngai. Ndeko zongo bilele yo za Mukongo. Est-ce que yebi ko to sola o sola kana ngo yebi nga pena Mukongo? Sur quelle base ils ont mobilisé les yo? Oso ya po ya koloba ke non décentralisation fait ça la manakati ya Congo, na ba Congo. To comme autochtone to sala na ndenge na biso. Hein? Zongo bilel. Yo so ya ko bunda etant que ndenge lobaka mwana mvulusi, ba bantukrasi, o ya koloba ba théorie nyoso yo lobaka na zongo bilel. Okoko suka ana te donc yo za na posa ba Congo ezala écarté et comme à ceux qui pays ceux qui nini et comme autonomie nango donc zongo bilele donc au moins que makambo ba Rwanda bazana pour ça basala
lokola yo ke ko bimana mwasi ya rwandaise hirondelle lokola ozalaka na rwandaise na yo donc yo pe bakoti yo même idée ya kokabola Congo et puis songo bilele soki balobi na yo yo kofinga papa Honoré Ngwanda Nzambo kwa Tumba zongo bilele nanga na yo tozalaka na France s'il te plaît ndeko na ngai makamba Congo ndenge komo kende tokomema ngo na ndenge bien te donc zongo bilele nazoyi biso ke soki yo oza na posa komela supu talisa nzela kisasa keno mela supu mais koyaka kofingaka papa Honoré Ngwanda te po papa Honoré Ngwanda ayebi yo te asola pe na yo te bowelela ne pe loko moko te donc si oza na problème vraiment sérieux exposé yango mais koyaka kofinga tata wana te po biso toza na posa na ye pe toza na posa bato bapesa ye valeur na ye na lolengo ya sali alors boni bino boa bano amike deje pa nanga oza leki na musika na se zombile omoni ba vie musu tozaka nango to ba vie bato ebele mais toyaka koetala yango te na résistance to na ba réseaux sociaux et ça na mona tina te Zoro vraiment mon petit nazo peso conseil ndenge ndeko na musu nani wali bumunene wana nani oyo nani Pichu Shomongo azoya koloba makambu ezanga memba sens azanga na problème na papa Honoré Ngwanda Nzambo kwa Tumba eyebani tina te batanga classe moko te même tata na ye na Honoré Ngwanda bazana na problème te baswana même pas Honoré Ngwanda yebi tata ya Pichu Shomongo te mais boni bino baleki o boza musika na ye okoleka kana ba réseaux sociaux pona ko finga même na bata mokili esimbite mais pas Nzambe bokanisi pende pas Nzambe penda bozali penda din na miso Nzambe ya ko finga mukolo tato akobota yo za na nkola na yo te zongo bilel il faut boire arrêter moi je crois qu'il faut boire arrêter parce que ennemi na biso commun ça ba rwandais osoya kolobila makama bantukrasi te ya bato bakolanda yo balandi yo bayoka yo mais koya kofinga ka mokonzi ya yambote muto ya mokonzi ya pareko te président ya pareko te ndeko zongo bilel il faut arrêter il faut arrêter le sako ndeko Jino Will donc ngai eloko na koloba ke il faut botike eloko bo sala parce que lelo makambo biso nyo sozo sala yango so bomisa bandeko na biso na Congo et yango pe tozongisa biso sima soki bozoyeba yango te makambo biso tozosala surtout na diaspora toyebi ke diaspora mbongo ya na diaspora toyebi ke batraître baza na diaspora toyebi ebele baliaka mbongo euta ya kisasa na diaspora mais bandeko na ngai soki olingi te kokota na résistance zala libanda kende na yo meme na kisasa mais botika koya kosalir bakombo ya bato lokwa bapapa Honoré Ngwanda Nzambo kwa Tumba botika koya kofinga tata wana parce que tata nazosala ebele azolala pongi te mpo na mboka wana Congo donc botika koya kosakana na ye mpo na tata na sikoyo biso tokozwa badécision mosu ya mabe parce que trop c'est trop ntango boyaka kofinga papa Honoré Ngwanda Nzambo kwa Tumba bomona te mokolo moko te mutu moko ya pareko atelema mpo ya korépondre bino to aswanisa bino à part ngai muna lobelaka Pichu Shomongo parce que Pichu Shomongo toro na ngana buka e mais muta pekisa ngezalaka yo moko zongo bilel obi vie sika to yeli maka mususwa to kolobela ngo na famille mais je crois que famille ngo ya kolobela et ba problème tout le temps ndeko na nga wili lokas à partir de la Suisse losako donc ba ndeko na ngai lelo to ye poto meka kolobela ba ndeko na biso oyo bazotambula na ba couteau à double tranchant mo kuta ne aza calme ndeko mena sima azolia bato donc ndeko zongo bilel na mettre en garde na Pichu Shomongo mukolo na ngana lia Pichu Shomongo na 13h asala nga video na mimonela kango te yamana tamu zoro yo pekisa nga na yokala kiyo mais so na mimonela kango Pichu Shomongo wana na ngana suka na ye mabe alors donc ezala mbala suka soko bomeli bilangwa to bomeli babangi na bino bolongola mbuma na kati botika koya kosaka na papa Honoré Ngwanda Nzambo kwa Tumba ngana lobi na yo soko oya koloba loba na nga
mais mutu alobaka na yo te akipaka yo te koya kosakana na ye te wana aza icone bato nyonso motema na bango eza na maboko ya Papa Honoré Ngwanda ndenge yo moko za mukongo tozolobaka kivuvu na biso bakongolais eza na nsima ya Papa Honoré Ngwanda Nzamboko Atumba alors arrêtez koya kosakana na ye amoninga na yo te boswana bowela nini donc keba kambo ozosala toyebi na biso bino bien banégociation na bino bamakambo na bino bosalaka nyonso tolandaka yango bien très bien même mais biso tozala te tosaprendre na bino mais soki lelo nalobi bakomona bino nakanisa bakoremarke ke première fois bino surtout na diaspora awa natangi yango mpo boyebaka keno toyebi mpeke bozali toyebi mpeke makambo nini bosalaka ezala Martin Sali ezala Barex Kazadi ezala babino nyonso bazongo bilel bapichu shomongo barola mena toyebi bino nyonso bamakolo kotambola bachatumba basa rival na diaspora boze ebele misu natangi kombo te ya nayebi ebele balia mbongo uta kisasa mpe baliaka oyo bazwa koderange komba oyo mais natalisi bino ka ndamba bakombo natangi oyo nga nayebi na misala na makambo osalaka ntango batunaka bino ti bos pour qui toyebi bobosaka na banani voilà eloko mosusu na ngai nasenga epa ndeko na ngai na ngai nalobela lisu Tshuru Mboma tozomona ndeko Tshuru Mboma azoleka na bamisio ebele nakoyebisa kaka merci parce que Tshuru Mboma ntango ayaki na bamakambo ebele ngindi Ngwanda ayaki na mobulu makasi ndeko Tshuru Mboma akoleke pa ya Zizel akoleke pa ya diamant noir désordre kosakana te mais Nzambe asali ye grâce ndeko Tshuru Mboma nayebi te soki alotaki ndoto ou bien conscience ezongi kaka yango moko ou bien bobwanye ezongeli ye yango moko ndeko Tshuru Mboma comprendre ke autoroute azwaki na sansa mabe donc to remercier ka Nzambe mpona ndeko Tshuru Mboma parce que à comprendre azongi mpenza na vrai bitumba ya solo alongwe koto ya lokuta tokosenga mpe Nzambe afermente ye parce que ezala mpenza ndenge Tshuru Mboma azongi mpenza na solo acomprendre mpenza ke kote kuna buzoba donc tokosenga Nzambe aoriente ye tokoba na bitumba tozobunda biso nyonso tozokende nango donc merci ndeko Tshuru Mboma ocomprendre ke tozalaka ba vrai résistant ocomprendre ke bitumba Papa Honoré Ngwanda Nzamboko Atumba eza ya solo ocomprendre ke bitumba Odombo eza ya solo donc ocomprendre ke bitumba bajournaliste nyonso oyo balobaka mpona mabele na biso ya Congo eza ya solo donc ingeta vraiment Tshuru Mboma bienvenue na côté ya barésistant ya solo peuple congolais oyo ezali école de la résistance toyaka kosolola makambo ya Congo soko biso moko tolobeli makambo ya Congo te moto akolobela so makambo ya Congo aza na ye te eloko na kosenga mpo na kokende kosukisa masolo ya lelo bandeko baza ebele natanga bakombo bandeko te mpo na koflate bango natanga mpe bakombo bandeko te mpo na nayebana botalaka lolenge nazali naflataka nanga mutu te le père oyo Nzambe apesaka nga na courage naza nango navivaka bien bao bayebi bao mpe bayebi te mais bakombo bandeko nga nazotanga misusu bazali bajournaliste misusu bazali bachroniqueur misusu mpe bazali bachroniqueuse ndeko Kerwin Maizo nazi bolandake bino nyonso boyebi mosala azosala vraiment nakosenga bénédiction Nzambe eza na mutu na ye tokoba na mosala tozosala lifuti ekoya ndeko Fabien Kuswanika tokoba na mosala tozali kosala lifuti ekoya ndeko John Will ndeko Willy Lokasa ndeko Dombo ndeko Yuyu Mutumosi ndeko Diamant Noir ndeko Serge Kibunda
ndeko na telemina libosa ndeko Serge Kibunda merci na ye na makambo mingi alobi vraiment il faut tozwaka makambo en considération soko moko na bino aye kosala lisolo aye ko expliquer peuple congolais makambo na mona ki alekaki na émission ya Diamant Noir il faut tozwaka makambo ebele na considération ngana muta ko beta sete nango yaye ko répéter pareil to se focaliser biso nyonso pona musala to sala ya libération ya Congo na kozonga pa ndeko Serge Kibunda pona koleka ndeko oyo boketu ndeko so ndeko Henri Bosenzo vraiment bozali ebele maman Toilette Kikala ndeko oyo Shekina Katalai bandeko bazali ebele o bazosala musala ya résistance tant que tokozala divisé tokolonga te na misalo tozosala bandeko nango na tangi bakombo bozali ebele bakombo musu na tangi te pona ko pe kotanga bato nyonso tuté mais na yebi ke baona tangi ona monaka chaque fois ba armée rouge na Canada ba mama Kati Botoli ba mama nyonso bazosala pona Congo na monaka bino na ba réseaux sociaux to sangana to saleloko moko pona to avancer makambo to osala Congolais zana bizaleli soko ba beta muninga ya zana vanda tiki ba beta muninga basilisa or biso il faut to koma nezaleli ozo beta muninga moko to kweli biso nyonso soki to zozala toujours éparpillé moto na motasa na kana ye bituma na biso zo yaka toujours molai peuple congolais o ezali école de la résistance tozolo bela pona mboka au Congo au moins ni Covid et le la biso a échangé bato makanisi belé bato babongwani pe belé to meka kozala bato to raisonner tant que bato diaspora mobimba ndenge ndeko tshura mboma se convertir oya komolo basikoyo to se focaliser na sima ya papa Honoré Ngwana Nzambo Atumba kokabola beteni na beteni to kokeloko te puissance eza makasi te mais soki bato nyonso bakomolo bela kaka moto moko botie na liboso bokomona ke bitumbu okoma muketo ko libérer Congo rapide bandeko na ngai na soko yebisa bino ke il faut to sangana po to bundisa bato bisusu na lelongo ezala ba résistant ezala ba chroniqueur na ba journaliste bandeko na utotanga ba kombo Armée Rouge John Will Fabio Kuswanika Kerun Maizo Odombo Shekina Katalai Yuyu Mutumosi Serge Kimbanda Diamant Noir Boketu Eso Henri Bosenzo biso nyonso Nadia ngana tanga bakoma batu parce que nazanga ba problème na batu te na lingaka libération Congo salama na pema toza na kimia biso nyonso ndeko na biso Nadia alekaka trop na ba réseaux sociaux na landaka ba intervention na ye na mona ke mikolo uto le kalobeli makambo ya failu mais ndeko na biso ya mwasi Nadia azana kobunga muke na lingaka na song se mo muke na nzela soki akolinga to soka ko comprendre alors baki moi partir le comment que papa Honoré Ngwanda ko mokolo batika place na ba jeune donc ndeko Nadia na ebika saka na commune peut-être na Zongobilel basana commune peut-être ya ba Congo mais moi aussi je fais partie na ba Congo donc ngapena za mu Congo mais soki bozo kanisa ke ko kabola mboka au fédéralisme na mino fédéralisme au bozo bana ke bato kende na bazai bato kena bandundu bato kena esra côté na bango ezali le même fait au ezo salama au barwande bazo ngaba kabola mboka donc ndeko Nadia ndeko nanga mwasi excuse elo na nalo banayo ndeko Nadia oyebi soki oyebe po uti te oyebe po zo kende te ndeko Nadia oyebi soko bakolo balakisi yo te okoyeba pe loko moko te eprevane mwana balakisa misapi na bakolo esuka ya makama ndeko nanga mwasi Nadia oza na courage ya koloba
yekola koloba na côté oyo eza ya malamu na côté oyo ezali bénéfique na biso nyonso mais koya koloba ke Papa Honoré Ngwanda koyo mokolo atika place na baleki nayebi te soki akotika place pa baleki epa na yo ou bien yo oza na baleki yango oyo kobimisa po Papa Honoré Ngwanda atiki la place ndeko Nadia ndeko na nga mwasi nanu tokoli te na makambo ebele tozosenga éducation ya bakolo na baenseignement ya bakolo mais koya kolobaka ke o Papa Honoré Ngwanda atika place na baleki ndeko Nadia Kabila Rwandais aza leki Félix Tshilombo ye wana zwi pouvoir aza leki Fayulu aza leki mais tina lelo Congo ezotambola bien te mais bato bazwi ba pouvoir baza ba jeune te siko ba jeune oyo ndeko ozosala na émission na yo ke Papa Honoré Ngwanda atikela baleki place baleki yango baleki nini ndeko wana ezali masolo ya ba rebelle ya ba ndeko na ototangelo ba kombo o baloba makambo ezanga mutuna makolo changer fusil d'épaule na yo ndeko Nadia oyebi tina solo baboye oyebi ngai bien toza ba mina yo donc changer ba vidéo zo sala changer fusil d'épaule na yo e koza malamu mingi ke oyaka oroloba makambo ekoteya oyo kovanse biso yo zoya po ya kolinga olingo bana ko dénigrer lisu Papa Honoré Ngwanda yo pe olingo bana wa kolobaka tika place na bakolo na bana mike yasa ko mukolo na ebite age nini yozo pesa Papa Honoré Ngwanda nzambo kwa tumba et puis ba jeune nini oyo lingi batiki la place pour ba diriger mboka wana o eza na poto ya nengo wana okanisi poto infiltration eza na Congo est-ce que jeune akokota wana ko libérer Congo wana to akoko teya pina Congo wana ala kisa Congo wana nene kotambola mais ba Papa Honoré Ngwanda nzambo kwa tumba bazana ba carnet d'adresse asala na mboka wana ayebi kwenti kwen ya mboka wana akovanda pe na pouvoir éternellement te mais soka alobi simba musala ya mboka wana akotambusa mboka wana tokozonga na nzela biso nyonso donc mama na nga Nadine Nadia pardon makambo wana nayoka kolobaki wana nazaka na respect mingi na bamama na basere na biso basi koyali suko répéter yango te ya koyoka kolobaki Papa Honoré Ngwanda nzambo kwa tuba ko mobanga tika place na ba jeune bino ba jeune boza wana tomoni loko bosala na mte po Congo eza na libéré te et jeune mususu botia kuna bonoma na pouvoir aza wana pe azosala eloko moko te donc arrêtez ya koyoka koloba ba n'importe quoi na mukongo ya Papa Honoré Ngwanda nzambo kwa tumba donc vraiment eloko kana ngana loba yango wana avec tous les respects tant que ndeko nanga mwasi na ngana lobela su likambo ya ba système ezoleka na réseaux sociaux bomoni passer moko boyo opposant moko boyo Thomas ya Rwanda ya ela iso masolo Kagame akufi tout ça sango se repentir batu bazwi yango Kagame akufi bon toyebi te qui dit mieux et qui dit la vérité toyebi yango te mais passer wana Thomas ser na biso yo Masawa na lobika ateka za Rwandais en tout cas identification na ye ezaka na point d'interrogation ya ndeko ya mwasi Masawa ayaka neta zolo bela biso mais on a vu aussi beaucoup de gens bazo ya neti bazolo bela biso mais baza ba top bazaka bato bazo misala ba Rwandais ndenge moka na kin bato pe bazolo ba na kin wana muso azolo ba neta zolo ba contre gouvernement mais aliaka na bango neti ba Daniel Safu neti ba Mike Mukebai bazoya bazolo ba makambo eza po basala plaisir na biso mais ba travailler na mono ba Rwandais ba jana nyo soye biango alors to ebite passer Rola Thomas na Masawa bazoya koloba makambu pona docteur Mukwende pona ba Rwandais pona Kagame mais to ebite est-ce que bazolo ba travailler na bango ou bien bazolo ba vraiment pona biso peuple congolais toyebite nationalité na bango neti toyebeli ne na somona batusu bazo komelanga saka rwandaise mais comment ça se fait que muto yo soka za rwandaise Masawa mais muto zo bimana lisu ndeko na biso songo bilele mutabimaka na ye donc yango na tamusu to soko finir ya ko comprendre que songo bilele akozo balika mamala muto o etali ya bien résistance hein parce que soko yo déjà soko no bimana irondele ya ba rwandais comment olingo lo ba makamama malamu pour la résistance comment olingo ça pour peuple congolais hein
tant nous ozo yake oza d'accord que fédéralisme salama ko kabula Congo comment yo ko sali ka malamu bato ko sepela nango do bande ko nanga to yo ko agate to za na mutema bete ya ko finga malamoko mais to tala ka ba message eloko ni bato bali balobela biso eloko ni bali basala donc on a zaki nango lelo ngande ko na bino pona solo na bino yangwana ne code de la résistance boko limbisa ngai parce que c'est pas mes habitudes ya kolata kazaka mais na lata kazaka na bimata moi député lelo pona ndeko wana Mike Mukebai po ya lata ki moi kazaka amona peke no biso pe ata musupe to yakala ko sala ba mission na biso tant musupe ba kazaka zalaka nango donc côté na 5 mois bolimbisi na lingaki sula senga bolimbisi mususu na ebite soka ko zala ntor ou bien ko zala bien pona ndeko Gabriel Mokia vraiment na répondre qui est parce que na colère ko sakana te na komona ke bango bazana mburger na mnoko e bali ba dénigrer ba yaka bali ba finga bande ko bazali banda ba fabe kuswanika donc étant que ngamoko pe na congolais puis ngamoko pe kana lo ba muyaka fallait na répondre Gabriel Mokia ndenge na répondre qui est soki na finga qui est soki na blessa qui est pona ebika landa ngai alimbisa ngai ndenge yé a sengi bolimbi c'est pas Fabien. Moi, je crois que ngai pe na za voyou te na zo bate na sengi pe bolimbi si parce que le roi ya comprendre azong si malobana bimisaki ngape na sengi bolimbi si na ona meka ko bimisila e mais tant que mukolo Gabriel Mokia yo sa grand frère luka oye belo kolingi Congo wana e ko tikala ka bongo te ke ba banti valer ba renye na Congo wana Gabriel Mokia Congo et ko tikala ka bongo te banti valer ba renye na Congo. Un jour, 6 et au coma 9. Un jour, 6 et au coma 9. Le sac on ne arrive au sens. Donc, nalinga kana loba na yo, ndeko Gabriel Mokia, ma besquise, o yo bandaki mabe, tant yo bano to sabaleki to bano finga baleki, il a fallu qu'à peine attaquer on ndenge wana la expliquer yo ke, yo mo ka te mutozana droit ko finga to ko lobila batu. Ya ona lobaki na yo mais, le ko lo sengi pardon pas Fabien Kuswanika. Ngai pe na pardonner yo et puis limbisa ngai. Po na lobela ki yo déjà fallait na lobelo bongo parce que biso musa soda balobaka so mutasa kolo na nzoto asa beti donc beta malamoko. Ya on a beta ki yo malamoko. Donc voilà quoi. Donc bande ko na ngai o ezala ki code de la résistance na ko bande na lisusu bato nyonso oyo babelela ka pona diaspora pona résistance pona bitumba tozana na Congo na sengi to meka kozala ini to tika ba divergence na biso pembeni John Will États-Unis Kerun Maizo Fabien Kuswanika Liso Polele na Allemagne tamsu na tanga ikombo na hotel na Bosani Liso Polele na Allemagne Diamant Noir Serge Kibunda Shekina Katalai Odombo Aribo Senzo Nadia Bozali Bele Yuyu Mutumosi Bozale bele mama Sama Antoinette. Bozale bele oto meka ko bele la koloba. Ne fiske atolobi di makamu moko soza bien peuple aso yoka yango. To meka ko changer caractère na msio kolobi la makamu. To se mettre biso nyo so ba résistance kamoko. Na yebi na ngake ba traître bazali ba nyoka bazali. To yebi pe bango. Mais to se mettre ensemble. Ba journaliste pe ba liaka ba mbongo na ba chroniqueur ba lobela rapona ba tekisa sa ba liaka ba mbongo. Toyebi na mino biso, toyebi. Mais bota l'occupation à France nenge leke la. Bota l'isolo occupation à France nenge leke la. Bon meka, que to sa la liloba moko, ba tchura mboma. Loko lo zongi. Me media vila, loko lo zongi na mouvement, zonga na nenga solo. Parce que oyaki, ozalaki na contre-sens autoroute. Mais na moni yo, et le belno échangé, na somo na nengo solo leke pa ya ba, mama oyo diamant noir, et c'est moi trop to continuer ndengona parce que ngana yo soki to bundite mutako bundela biso azate donc to bunda na solo pour to libérer Congo soki to mitie biso nyonso bande ko ngana zo semino vérité na sima ya papa norengu na nzambo kwa tumba abitume ko muke bande ko ngai bagare komi muke au moins bobelela kana lokuta mais so bozo belela na solo et que to mitie na sima papa norengu na nzambo kwa tumba to landi idéologie na ye to landi ozo yebisa biso
bande konanga bitumbe komi muke Congo toko libérer on a pété na talu malamu na priya kitoko eko kende wawa donc to meka ko raisonner to sali combien d'années na libanda en exil bien que bamisu bayaka pona kotanga bamisu bayaka na bama kamna bango mususu mais to sali combien d'années libanda to nyataka surtout biso ba résistant to kendaka na Congo te ndenge lobi ndeko aribo senzo union fait la force soki to sangani na sima papa norengo na nzako tala biso nyusu tozawa nako to vole ba face na biso te ba résistant to yebi ke papa norengo na nzako tumba yebi ebele aza grave aza somo asali na mboka na yebi ba kwe nyusu ya mboka na bo yebi yango bino nyusu ke soki to kena sima ya papa norengo na nzako tumba Congo ko za libérer vite fait ba lobi te ka boya na sima ya pareko to bengi bino na sima pareko te mais to lobi to sangana to se focaliser to tche liboso bituma na biso ko umela te ekosila bande ko na ngai vraiment tant to loba bolingwa mboka so bozana bolingwa mboka bomeka koyoka na bino ba journaliste na bino ba chroniqueur na biso bato yo to ya ko lobaka ponga na sana nga journaliste te na sana nga pe chroniqueur te na saka ka mutu moko mi se mona bien na ko lobaka mutu moko na ndima na bundela Congo mutu moko alula Congo ko leka il a fallu tchaka bomo inanga na kata Congo ana pour ça la libérer donc so biso se focaliser to yebisika moko mboka ne ko za libérer to ko libérer Congo facilement bande ko na ngai ba mama oyo Justine Kasavubu ozo bunda pona Congo za la libérer boya toza na sima papa norengo na nzambo kwa tumba basalaka CNRC biso nyos to kota na kati ba misusu babima na CNRC raison te bande ko na diaspora ba groupe en répression ba ONG to sala ki ba groupe politique ya parti politique to sala ka CNRC o ezalaka piloté na papa norengo na nzambo kwa tumba mutu na ngo ezalaka papa Paul Kaungu ebele babima réseau yebani te balongo na CNRC réseau eyebana te tozonga soki mabe ezali tobongisa toya biso nyonso na nsima papa norengo na nzambo kwa tumba tokotikalaka bapaya te na mboko tozali tokotikalaka libanda ya Congo te boya tosangana tolibere Congo tata oyo onorengo na nzambo kwa tumba aza na matière grise aza na bacarnet d'adresse ayebi ebele toya na nsima na ye bandeko na ngai toya na nsima na ye c'est un grand baouba abibisela biso ba livre oyo ezala ba vérité nyonso tozobunda nango totanga tosomba totanga vérité ezala kaka moko donc bandeko na ngai oyo nyonso balaninga na pokwa lelo to partager yango oyo bazali déranger na maloba na lobi ezala na côté ya mabe ezala na côté ya malamu bolimbisa ngai mais vérité ekotikala vérité bande kona biso nyonso na tangi bakombo awa omoni ndoki belela o na lobi kombo na ye awa na ndenga mabe sekaza mabe asalela yango na lobi aveuglement te makambo tu onga na lobi awa soki déranger yo limbisa ngai mais oyebi que c'est la vérité misala na bino bozo sala yango wana biso nyonso za bana 1900 toyebi ba vérité na bino donc voilà ndeko Georges Modi Kilosako bon meka vraiment ko raisonner to tia maboko bisika moko poto kende liboso pona ko kende ko libérer Congo na biso to tia maboko ensemble maboko na pat to kende libérer Congo na biso papa wana norengo na nzambo kwa tumba soki to lingi to s'enrichir to profiter na ye to ya na sima na ye soki to lingi to mona bisengo ya mboka na Congo plus vite que possible to ya na sima papa norengo na nzambo kwa tumba osana parti politique na yo yaka balobi te ko boma parti politique na yo ozaka na ba divergence na mutu moko bo songolo pakala yo yaka nde poto siko la Congo mais balobi na yo teke oya na sima ko mamuta pareko donc ingeta na kanisa pona bande za la mulaye belete oto kaki nango lelo to solo na bino yangwana lo sako na ba journaliste nyonso biso nyonso yebi ona tangi bakombo lo sako na ba chroniqueur nyonso boyebi ona tangi bakombo vraiment lo sako na bana nyonso ya membre
losako na bana nyonso ya diaspora to partager vidéo oyo et to meka ko kanisa malamu soki eza malamu te kozala na nsima Papa Honoré Ngouana Nzambe Kwatumba bino baleki boya kofingaka Papa Honoré bokanisa mpe malamu banda babandi kofinga Papa Honoré Ngouana Nzambe Kwatumba bosi boganye nini bao bozali batraite bozolia na barwandais o bokendaka na nsima barwandais banda bozala na nsima barwandais bosi boganye nini parce que apparemment ebele baza na poto awa bazalaka na nsima barwandais baliaka rien tozala bango na ba HLM awa baza mpe na mbongo te batiele bino gouvernement mobimba kuna mutu mosusu azwa pouvoir soi-disant président Félix Tshilombo bato mosusu batikalaka na poto aza na eloko tagangaka mpo na Tshilombo so ayoka likambo Félix béton mais béton na yo nanga tozalaka na poto mais kende pa béton ezali Mike Mukebai Daniel Safu soki bozomela biloko wana bomelaka bolongolaka mbuma bomelaka makasa diaspora ezali résistance à solo solo ezali bana o Papa Honoré Ngouana Nzambe Kwatumba zotambusa bazali un jour sur 100 jours Congo toko libéré yango pe toko ya na Congo mvula ebetaka esilaka tongo etalaka butu eyindaka un jour toko nyatana kisasa eza mabele na biso mitolo na biso bakata ngo kuna toko kufela na poto te toko ya pe toko tunana o ba okota na sama bele o ba kena ba boloko o ba okima ba kozala toyebi to ba yuma te donc ingeta mbote na mabota nyonso bozala malamu nzamba pa molabino o ba maladi nzambe vraiment sunga bo bima na bopito bozwa guérison parce que zali volonté ya nzambe te maladie zali volonté ya diable ya satan o pe bazana ba kasho po bosaki mwa nkasa botekaki mwa fei botekaki mwa makasa botekaki mwa putulu boyibaki mwa na magasin en tout cas nzambe asunga bino soki bobimi ba boloko bozongela ngo lisu te bino pe bozana bonne santé totondaka nzambe parce que kolala kolamuka eza bitili te soki ozwi mpema na tongo kumisa nzambe parce que alingaki yo pema na tongo nga moko mpe ndenge naza boye molimo nanga ekumisaka nzambe ntango nyonso parce que so nazoloba boye c'est grâce na ye sa nzambe nde nazala te nde mpe balobelaka te nde mpe baotala ngai te donc ingeta to partage makambo eza ebele ya koloba me tokosisa nyonso lelo te me bakuyakuya wana tokobengana bango na Congo Daniel Safu yo na mutu na Mike Mukebai tozongela bino namoni asali soki ba 2 video soki 3 Mike Mukebai supu bamelisi yo ezana na mungongo zele kita un jour sur 100 jours ingeta oyo ezalaki école de la résistance vive la résistance vive Papa Honoré Ngouana Nzambe Kwatumba ciao ingeta